Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Eh, Bulukutu te ye na Congo Swiss TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi kolakisa ke Congo Swiss TV c'est du bio. Kuna toliaka ya ba chambre froide te. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bulukutu eh, yoka solo ya Congo Swiss TV. Tsunga eh. Bana Kini, bana Poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Swiss TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso poto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, ba émission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, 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 bisous. Oui, bana Poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bokolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Swiss TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Na kanisi bozala décidé, hein? Congo Swiss TV, hein? Congo Swiss TV, nagangi bafwe eh? Yo ngombi yo muntu. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde à travers cette très belle émission Carrefour des Étoiles, une émission dédiée dans le cadre des obsèques de l'artiste comédien Papa Maïndou, c'est lui qui évolue au sein du groupe évangéliste. Et aujourd'hui, ça fait déjà 2 semaines, je crois, depuis le 30 juin qu'il nous a quittés. Il avait tiré sa révérence et aujourd'hui, c'est la sortie de corps. Nous sommes là à la morgue du Cinquantenaire pour la sortie du corps de l'artiste. Quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés. Vous qui êtes scotchés et cimentés, là, je vois le full big boss, mon papa, Maître John de Switzerland, l'amour personnel et privé de Son Altesse Royale, Mama Misha Misha. Là, je vois encore Adrisha Moto, Maître Beba Zibeba et aussi Kouloutou Magela, l'homme de Dieu, Guy Mata Siloé. Restez branchés et suivez tout ce qui va se passer. Et quant à moi, je vous souhaite déjà mes sincères condoléances à tous les artistes. Là, je vois Kouloutou Nanga Josco, Vienanga Josco, Namoni Apo Firenze, Fio Tingoma, Gianni Fay, Igor 2 minutes, Bino Baeboza artiste, Hans Luzolo. Et aussi, je souhaite joyeux anniversaire à Fatou Miracle là où tu es. Et quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés. Yango te. Merci beaucoup, amis internautes. Comme je vous avais dit que nous sommes là à la morgue de l'hôpital du Cinquantenaire. Il y a des artistes qui sont bel et bien nombreux. Et aussi, je vis la présence de la presse congolaise. Je vis Nadine Manmboukou. Nadine Manmboukou, salut. Salut Junior. Mes condoléances. Merci beaucoup. Pareillement toi aussi. Merci beaucoup, Nadine. Je vous ai vu à la morgue du Cinquantenaire. Vos impressions par rapport à la mort de Papa Maïndo? L'impression n'est qu'une impression de tristesse parce qu'on a perdu un de baobab de la comédie congolaise, parce que Maïndou, qu'on se le dise, c'est une personne qui a fait, une icône qui a fait quand même son temps. Et puis, il était un garçon qui a vraiment beaucoup fait son nom dans la comédie congolaise. Voilà pourquoi nous sommes là pour lui rendre un dernier hommage par rapport à son travail, par rapport à ce qu'il a fait. Donc, il le mérite et nous sommes là pour ça. Étant chroniqueuse de ces domaines du théâtre, lorsque vous voyez l'un de vos partenaires qui est parti comme ça vous fait comment? Ça ne doit que faire mal parce que, bien sûr, le souffle ne nous appartient pas, le souffle appartient à Dieu. C'est Dieu qui décide surtout de notre vie. Alors, on n'a peut que dire merci à Dieu. Et lui seul sait pourquoi il a repris Papa Maïndou. Mais ça fait quand même mal. Ça fait mal quand vous perdez une personne à fleur d'âge. Maïndou, c'est un jeune garçon qui avait encore la vie devant lui. Il est parti. Donc ça nous touche, ça doit faire mal. Ça doit faire mal. Un mot de souhait par rapport aux artistes qui sont à la diaspora. Bon, les artistes qui sont à la diaspora, je vous encourage, c'est un chemin que nous tous, nous devons passer par là. Mes condoléances à vous. Soyez de cœur ou bien de mèche avec nous à travers les images que vous aurez sur YouTube, sur différentes chaînes de YouTube. Nous sommes là, nous allons vous montrer comment ça va se dérouler, qu'est-ce qui va se passer jusqu'à sa dernière demeure. Donc nous sommes ensemble, soyons unis, Dieu est dans notre camp. Merci, merci. Merci beaucoup. On était là avec Nadine Mamboko. Nous poursuivons avec les interviews. Là, j'ai vu aussi la présence de Queen Mother, Yeba Bengake Mama Chérie, Nana Melia. Nana Melia Mbote, mes condoléances. Merci, merci. Nana Melia, Papa Maindo Akei, ba impression topé ba émotion na ezani. Émotion na ngai eza koperdre motu oyo vraiment alakisaki nga théâtre. Omoni soki naza na Namela lelo eza Papa Maindu. Naza na pasi ya makasi, donc aza parmi aza famille mpo ngai ntango nayaki na théâtre na bandeli na groupe évangéliste. Groupe na ngai liboso ezalaki groupe évangéliste, donc naza mwana na kati ya groupe. Donc Maindu azalaki lokola papa na ngai, donc ye moto alakisi nga mosala oyo ya théâtre. Donc naza na fier makasi na ye. Yango moni naza na morgue, baréunion tu nazalaki nabaki na koassister ye ti baotya ye na libulu, namona nde baokunda ye. Mais eza nzela na biso nyonso, on peut rien. Donc toutaki na mabele, tozonga na mabele. Merci beaucoup. C'était là les impressions ou les émotions de Nana Melia. Restez branchés, nous poursuivons avec les interviews. À ma place, mourir sur la croix, il m'offre sa grâce et je la reçois. Gloire à Dieu, d'écouter sa voix. Gloire à Dieu, mon Dieu, réjouis-toi. Oh, venez au Père, Jésus est vainqueur. Que toute la terre chante en son honneur. Gloire à Dieu, d'écouter sa voix. Gloire à Dieu, mon Dieu, réjouis-toi. Oh, venez au Père, Jésus est vainqueur. Que toute la terre chante en son honneur. Et Jésus la joie remplit notre cœur. Qu'importe qu'on vaille, c'est sa promesse, Jésus changera. Ayant l'allégresse quand il reviendra. Gloire à Dieu, d'écouter sa voix. Gloire à Dieu, mon Dieu, réjouis-toi. Oh, venez au Père, Jésus est vainqueur. Et toute la terre chante en son honneur. Gloire à Dieu, d'écouter sa voix. Gloire à Dieu, mon Dieu, réjouis-toi. Oh, venez au Père, Sur la croix, le Seigneur m'a sauvé, m'a sauvé. Mon cœur rempli de joie et ma vie est transformée. Le ciel s'abat, la gloire est dans mon cœur. Alléluia, Alléluia, Bonanza, Mobateli na ngai solo, nakoki kozanga eloko te. Alléluia, Alléluia, Bonanza, Mobateli na ngai solo, nakoki kozanga eloko. Asala effort, balakisa bone, balakisa bone. Tata Nzambe, napesi yo matondi, obateli ngai malamu mpe nazali na eloko te mpona kokumisa yo. Tata Nzambe, napesi yo matondi, obateli. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde. Nous sommes là, toujours dans le cadre de l'obsèque de l'artiste et comédien Papa Maïndou. Vous avez remarqué la présence de celui qu'on appelle Monsieur le maire. Là, vous remarquez que l'arrivée de corps, nous sommes là avec Monsieur le maire de la commune de Kalamu, Monsieur Jussé Kadima. Il est avec nous. C'est un homme de la culture, comme vous le savez bien. Nous sommes là aussi avec les artistes et comédiens bien nombreux en ces lieux. Amis internautes, quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés parce que ils sont tellement nombreux. Ils sont là, les artistes, là, la présence de Monsieur le maire J.C. Kadima. Tosengi na pasteur Kobla tobanda cérémonie, pesa biso na mabongo. Tolingi tobondela, tokangi miso na biso, tolingi tobondela. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Amen. Oh Yesu azali awa ye, azali awa. Amen. Avant bato bazala, tozalaki Nzambe. Tobotama te, ozala Nzambe. Mpe tokoleka, okotikala Nzambe. Mpona bomoi topesi yo merci mpona circonstance oyo oloba. Na nkombo ya mokonzi ya mboka na biso, tata mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange, mpe na nkombo ya ministre ya culture na biso, mama na biso oyo aza kokamba biso, na nkombo ya gouverneur na biso ya ville, papa André Kimbuta Yango, na nkombo ya bourgmestre na biso ya Kalamu, Jise Kadima, vraiment ya koloba eza te. Totondi Nzambe merci mpo ye alobaki moto azali putulu akozonga putulu. Lelo ndeko na biso artiste comédien ya nkombo ya Bitu Maindu asi kozongisa molimo na ye epai na Nkolo Nzambe. Tobetela na Bitu Maindu maboko. Tous les artistes comédiens cinéastes congolais et tous les artistes congolais, applaudissez pour Bitu Maindu. Bitu Abuni alongi. En tout cas, soki bokondima kotelema. Na nkombo ya Pichu Maindu mpe na baartiste comédien nyonso akenda mpe na baartiste nyonso. En général. Na nkombo ya Bayolo Bolanza Marius, donc mon nom propre c'est Marius Bayolo Bolanza. Soki nasimbi micro, ezali mpo na ngai moko te, mais ezali na collaboration ya président, président ya groupe évangéliste oyo ezali premier groupe chrétien congolais, président Godé asololi na président Devos na Europe, président Gabi Kiwaka, nde balobi te oseke ya collègue na biso artiste comédien Pichu Mayindu en tant que chrétien, esengeli bopesa responsabilité wana mpo na projet wana ya préparation oseke na coordonnateur général ya Pakosiko na mama na Bosanzo. Nayebi ke bana Victoire bayebi papa JP Kadima, eza première fois te. Na 2011 tolekaka awa, tosalaka carnaval mpo na kosepela, kodénoncer mwa ba injustice oyo elekaka entre biso ya RDC na pays ya Rwanda, ndenge baagresaka biso. Bacomédien bamarchaka mpo na kosenga kimia, mpe le même mokolo wana tosanganaka mpo na kosoutenir campagne ya tata mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange, oyo mpe mpo na kaka te parce qu'on est des comédiens, mais nous sommes des fils du pays, toza na baresponsabilité oyo mpe tokoki kosoutenir mboka na biso. Pour être pas hypocrite, nasepeli na koremercier groupe évangéliste oyo epesi biso confiance wana. Nazalaki mpe ngai moko te, tosanganaki na artiste à danger oyo tofingaka ntongo midi poko. Balobi malamu kovanda na ndoki ozokomona te kovanda na moto ozokomona te. Chaka Kongo mpo na ngai azali modèle, mpe naza kotémoigner baœuvre ya bienfaisance aza kosala mpo na biso corps ya théâtre. Eza bongo te? Tobetela président Chaka Kongo maboko, azali kobunda, batémoignage eza ya monene. Nabosani te koremercier mpe na kati ya comité d'organisation wana totravaille na ANTPC. Bobetela camarade na biso Lule maboko, azali vice président, président oyo asili responsabilité ya makambo nyonso ezali président Côté na coordonnateur général pasteur Kobla. Bobetela mpe bango maboko. Bon, biso tozokolongwa awa, papa, toza kokende koexposer corps ya collègue na biso artiste comédien na Fikiri. Lobi tokolongola corps wana mpona kokende kotika nzoto ne na nécropole. Ezali première fois depuis cimetière wana efumbama. Nayebi ke Chaka Kongo aza na baimage ya bacimetière ya baartiste comédien congolais. Soki nayebi ke à partir ya événement oyo tokomeka kotambola nano na artiste ya danger mpo toyeba avec des objectifs de la Pacosticon deyo ya kodéfendre droit ya baartiste, il faut tohonorer mémoire ya l'artiste comédien, que ça soit bakufa, mais balobi artiste ne meurt jamais. Je pense que Nzambe apambola biso nyonso, tokende na Fikiri mpe tolala na moninga, mpe lobi tokende kotika ye. Na yango nazongisi micro epai ya président ya artiste ya danger Chaka. Merci. Caleb, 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 yaka au nom de tous les artistes comédiens, opesa message na ndeko na biso aza na déjà na cercueil, mais bacomédien bomoni déjà podium yango wana, podium yango wana, podium avant bourgmestre Jean-Claude Kadima a dévoilé plaquette. Biso bamusicien toyemba, toyebelaka moninga comédien. Bobanda déjà komata na podium, boimprovise pièce moko, moninga na biso asokola. Voilà, Tseko, Tseko, mata likolo, micro eza kuna, micro eza kuna te, micro eza kuna. Topesi maloba na papa Caleb, un mot à Pichu Mayindu. Oui, merci beaucoup. Tout d'abord, ezali mawa mingi ya koperdre un si grand acteur qui est Papa Mayindu. Papa Mayindu, bato bayebi ye peut-être te. C'est parmi les grands comédiens ya mboka na biso, bato oyo babandaki vraiment kojouer na ndenge tobengaka kojouer na langue. Et puis parmi ba grands oyo bazalaki très fort même na ba spectacle, na ba show. Alors, les Sinac, c'est vraiment un groupe partenaire ya groupe évangéliste. Alors, je me souviens à l'époque, ntango évangéliste ebanda kosala ba spectacle et nous, nous étions là pour les accompagner. C'est comme ça que j'ai connu Papa Maïdou Pichou. Alors, lelo oyo peut-être tozali entre Kinshasa na mwa libanda et présence na ngai mpe lisusu ezali vraiment koreprésenter oyo ya ngai ndeko Devos Musoba, parce que soki omoni Devos, omoni Kaleb. Alors, au nom effectivement de mon frère Devos Musoba, toprésente na famille biologique bacondoléance epai na bino. Donc toza ensemble, tokokunda ndeko na biso ensemble. Et puis merci na baautorité, merci na bourgmestre na biso ya Kalamu, merci na son excellence monsieur le gouverneur pour son soutien, et puis na moto nyonso de près ou de loin a contribué na quelque chose pour que tokunda ndeko na biso na honneur. Merci beaucoup et que les choses se passent bien jusqu'à la fin. Merci. Excellence. Merci beaucoup. Na nkombo ya bakonzi ya mboka, na nkombo ya mokonzi na ngai gouverneur de la ville de Kinshasa ya André, tozoprésente na famille biologique, famille professionnelle et famille artistique bacondoléance na biso. Oui, Nzambe moto apesaka, ye mpe moto azwa. Et chacun de nous aza na esika na ye oyo Nzambe asalaki. C'est comme si toza biso nyonso na kati ya bus et que na année nyonso eza na moto oyo azali kokita. Papa na biso Pichu Mayibu, na kosenga na bakolege na ye balela ye na kibokristo. Liwe koya ekate deja okufa kala moyen wana kowumela na mokili. Tala difference oyo bana bazobotama na poto na bana Congo different. Tuna mwana poto mbuma nini boliaka na mboka na bino, oyoka na français nous mangeons l'orange, l'ananas, pomme verte, pomme rouge et la banane. Mais yaka na bana Congo, tuna ye mbuma nini boliaka na mboka na bino, surtout ya ba commune mosusu tokotanga kombo te. Tango akoyebisa biso na lingala, okoyoka yo mona matoyi pasi. Biso toliaka tondoli tonge manga seni na likala kongo. Tala difference oyo, kende na poto, mwana poto alota ndoto akoyebisa moboti ndoto na français. Oyoka maman, maman, j'ai vu un cauchemar. Moboti akotuna tu as reve quoi? Le superman, le capitaine crochet, dors bien bebe, fais dodo. Mais yaka na bana Congo, zwa sikoyo mwana maluku alota, alamuka na katikati ya kotala ayebisa mama na ye ndoto. Oyoka mame, mama otuna nini? Nalota. Une minute. Ozolota nini? Tozopumbwe. Ozokende wapi? Likole. Kosala nini? Koluka. Tala difference. Kende na poto, yoka kombo joueur ya poto, oyoka Cristiano, Messi, Neymar, mais yaka na Congo, Yemoni Ngidi, Isama Mpeko Mbandaka, Kidiaba, na komba joueur lokola babwaki ball, Bolas. Tala difference, yoka kombo comedien ya poto na elangi po na kobenga oka Jamel Debbouze, Gamet Debale, Louis de Funès, Charlot, mais yaka na Congo yoka kombo ya comedien Mudueri, Vieux Gaou, Mbayo Sombo, Mambri Koko, na kombo ya comedien ezo vibre Kokodioko. Merci, merci, applaudissez, applaudissez, merci. Merci le cordon Willy Mbondi. Nous allons inviter après Mikumbu, Tokobenga micro. Likambo oyo toye kosala awa ezali mpasi mpo na bongo ya biso na Kinshasa awa na bato oyo basalaka maboke. Ezali mpasi mingi ntango nyonso oyo tokokutana kaka awa na bino. Soki eyala ebembe te, tokutana te. Ntango toyei kokutana ebembe ya moninga, toyei boye mpo topesa ebembe wana lokumu. Me yango na esengo oyo Papa Kadima apesi biso na esika oyo, Nzambe apambola ye, apesa ye ko mikolo ebele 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 mingi. Na likambo oyo mwana mobali oyo asali nga Pitshou, esali nga mpasi. Ezalaki soki nga nakozua na tonalite oyo ba mama bateke soki tokutani na ye alobi na nga lekumu mama. Ezali mingi te basi ezali mpasi ya mapambo amwa Kisasa ekomi mabulu mabulu eza kozinda ebe kozinda mpo likambo oyo bakati yango bakati yango bakati yango totika mapango na biso oyo babota biso ndenge ezalaki mibimba okende ngasa esika otyana Epesaki nga mpasi mpe mawa. Nakomi na ndako na pokwa, nalali te butu mobimba, pongi na pongi. Na kati ya pongi wana, bandeko, naza kolota ndoto naza kolia mabuma ngombe na fufu. Nzoka ndenge naza kokata likuti, naza kodofela na supu, nzoka naza kokata eponge oyo tolalelaki na mwana, naza kodofikila na masuba na nie ya mwana. Bandeko, nalamuka na ntongo, nasilisi eponge nyonso nalalelaki na libumu e wo. Nasimi nzela nake na lopitalo nake kosalisa ba examen. Dakotalo wana ye okanga nga banyamba zamba na libumu balipopotami bangubu basibiliki aye koloba nyamu eza koderange nga eza makaku ndenge aza kosotaka yango eza kosalaka libumu pa pasi aye kokombila nga ordonnance na baka de comprime ya bombi na obi ngai kosoda te bombi obi na kozula yango wa wapi bandeko esili wana te Ndeko tata, ndeko mama, esika ovandi kanga Nzambe tobondela miso. Oh. Libondeli naza kotia eza likeseni oyo Nzambe asala ya bana kalamu na bana ya Gombe. Nzambe, Nzambe tata, nasepelaka mingi Nzambe na ndenge okamata milimo ya français ya lopoto opesi yango na bana ya Gombe wo okamata milimo ya kivoyou ya kuluna opesa yango na bana ya kalamu. Tomonaka bana ya Gombe soki oza kosenga mbongo ya mikate to mbongo ya nini epai ya tata, okoyoka na français mon père, ma mère, donne-moi les 500 francs pour payer les beignets. Oyo ya biso na kalamu mpasi, okomona mwana kalamu soki oza kosenga mbongo ya mikate epai ya tata to epai ya mama na kiyanga nyonso jomoro joporo bendela kamara pe. Applaudissez, applaudissez, applaudissez. Et puis yo mpe omati obandi osekisa bato ya pamba après okomobela bato nyonso président mais nasekisaki bino okopesa rien joueur aza wana est ce que bapesi ye ballon po abeta musicien oza wana est ce que bapesi ba podium batya po abimisa bato botika biloko wana nazoloba awa bozoyokisa biso soni mosala yango soki okoki yango te otiki merci. Voilà. Tobengi papa Jean-Claude Kadima. Fanfare, fanfare, accompagné. Merci, moi tosalaki décor wana. Voilà, bazo dévoiler kombo ya Pichu Maindu, kombo na ye etikali libela na place des Zaïre. Fanfare. Merci, merci. Merci, Excellence. Tito, ami de, mon, de l'enfance. Pardon. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G.